Babiloko ebele, bastade. En tout cas, faut kobeta bravo na nkombo ya Werason, na nkombo même ya président JB Mpiana. Pourquoi? Parce que de la Forêt na président JB Mpiana, eloko na trouvé mpa na bango mosusu, eloko na trouvé mpa na bango mosusu, parce que natali nga bia, donc bango baspectacle oyo babeti ebele, epousse bango ndenge tokobeta stade oyo, bamona ngo loka kwanga na makambo Kinshasa. Ntango makambo yango eyawa, bato babi: "Oh, non, non, non." Bato ebele basila, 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 mais moto asili kuna namoni ye te. Oh. Mais moto asili kuna namoni ye te. Bon, je donne un exemple. Il y a Jean Goubal qui dit: c'est un non-événement. Bon, papa Jean aza, je pense qu'aza grand frère, aza grand frère, atika makambo. Apesaki mpe baargument na ye. Baargument kokopesa na moma boye, pai congolais ou place ndako moko esali bosangani nango, ou soit pai ndako moko esali réconciliation, ou soit place moko basangisi bato mpona bamoko, aza na raison ata moke te. Monsieur Jean Goubal aza grand frère, nazalaka na ye na mwasi na bana na ye, toyaloka motu moko, mais atika Wenge. Vraiment, Wenge eza na problème moko te na papa Jean. Eyali génération ou génération te, eyali na âge moko te na papa Jean. Papa Jean aza na droit kolobaka yero te ko eza non événement. Eza événement ya monene moko ya kosakana te. Bon, papa Jean abimi na ye kaka ndenge wana, ndenge kaka bandeko ebele babima, mais kuna eyali clan mobimba ya bato, loka baclan langalanga ndenge esalamaki. Abima na ye nde. Mais ngai, papa Jean aza kaka grand guitariste, grand chanteur, grand artiste. Ozaka même na audience. Soki ozotuna makambo, soki okosopa motu ndenge namoni bajournaliste bazosopa bato na mboka oyo, yo journaliste oyami motu, pose motu question moko ekotia ye na danger te. Mais bajournaliste awa na kati ya Kinshasa, surtout biloko na biso bawenge oyo, okotuna question moko oyo même pas ozoyeba, même pas oyo baza baresponsable na âge bakomi nango, bakoloba te. Neti nini? Okende ovandi mpenza, otali, omoni Marie Paul te, omeki ata kolobele mwa liloba te. Monsieur, kende kosola biloko wana, bale makaba. Marie Paul, nga nakutaki ye na Wenge. Natuni kaka. Ngai nakutaki Marie Paul na Wenge Muzika. Sikoyo raison balobi eza? Naza na baraison wana, nakolobela yo te. Donc ngai naza na problème moko na Marie Paul te, ali musicien. Nalobi teke boza na problème. Oui. Natuni. Kuna balobi yo Pentagone, balobi makambo bamulolo oyikima kuna te, babi yo Pentagone. Tabi Pentagone, ngai donc elingi oloba ke na bakare ebwingi te o noyo toreproche yo kaka. Ya Laurent Sokoko asalisaki bacombattant na suka, bawangani na bango ye. Donc ya Laurent Sokoko azali moto akosakana na ye te na kati ya pays, aza mécène monene, asalisaka bato. Mais je pense eloko wana ake nango na bacombattant, epesa ye mayele, ayeba pai nini akotiaka mbongo na ye, parce que bacombattant biso tobaki ezali combat mpona kotombola mboka ya Congo, mais nzoka ndenge bangi nango mafia, baliaka bambongo na bango mpona koétouffe biso bafrère na bango bamusicien. Bango bakozonga na poto, balobaka combat na bino oyo tomoni eza combat moko ya Yesu Masiya su te, ekomi combat moko komi na mafia. Tala ya Laurent Sokoko, bamontant bimisi. Vraiment, bacombattant, nayebi ke bozalaka na kanda, lobi bokosilika, mais biso na bomoko kaka tolobi tozala bomoko. Un grand merci. Tozala bomoko. Sokoko, bon dimanche. Tuke lipasa ndenge abengaka grand frère nanga Boketu premier, tozala bomoko, bomoko. Je pense emema biso loin, po Nzambe oyo akeli biso na bino aboyi division. Division na bino wana ememi mabe, ememi mabe, ememi mabe. Yango moni bandeko nyonso bayela bango le 30 juin. Allô? Ils sont là? Mansa Music et Primus présentent le concert de l'histoire, le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG, 25 ans après. Ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au stade des Martyrs à Kinshasa. Venez vivre le show de l'année avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG. Ya Biso Wenge. Prix: 5000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h. Infoline 09 00 11 51 16. Une production Mansa Musique. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure hydrocore valables un an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @lensbybbl-kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. L'événement n'est plus à présenter. Le 30 juin, nous serons tous présents au stade de Martyr. Question de vibrer, danser avec bana ya Wenge. Voilà pourquoi on reçoit un de leurs encore dans cette émission. C'est un habitué de cette émission, mais avec lui, j'aime bien parce qu'il y a trop de vérité, beaucoup à dire. Bonjour et bon dimanche. Tika na peso micro. Eh, mais yo yé pas bateau. Bonjour et bon dimanche. Mais pas comme ça. On t'entend déjà. Bonjour et bon dimanche. Bonjour et bon dimanche. Bienvenue dans cette émission. Merci mon frère. Bien habillé, hein, pour moi qui est Oui, dimanche eza dimanche mosusu faut kopesa yango mpe place na survêtement. Ndenge yoki okeba eyaka dimanche te. Nga soki nakenda nga kotanga. No yo osali kaka bapentagone yango kaka nde tokei no RDC FARDC oye ouais. Je voulais quand même un message pour na biso nyonso toza derrière yango. D'ailleurs biso kuna tosali structure mobimba ya nzembo ya monene mpona kosoutenir bango et puis na nkombo ya Wenge mobimba. Donc bato tout baza derrière stratégie kutu eza ya makasi mpona kolakisa koma toza na événement ya monene boye, mais faut bapesa slogan moko mpona kolakisa ke toza derrière à 100% FARDC. Merci beaucoup. Nous allons nous asseoir. Ça me fait plaisir de te recevoir sur ces plateaux. C'est vrai que ça fait longtemps. Mais après que si on te reçoit, c'est par rapport à ces grands événements, faut le dire. Déjà, la première question, c'est ta réaction après beaucoup d'années. Et ça fait combien de temps que yo s'est retrouvé sur na bandeko wana nyonso? Normalement, nga eza après 29 ans. Après 29 ans. Parce que bango ensemble, après 25 ans. Mais nga nalongwaki avant, donc nga esali 20, 29 ans. 29 ans. 29 ans. C'était quoi la première réaction tango bobandi kokutana susu? Oui, mais réaction liboso ezalaki na réaction ya pasi ya komona eloko ya ndenge wana eye ndenge nini, parce que ekoki koya ndenge nini, parce que esalami niveau tout, niveau tout. Ngai nayebi 3 ou 4 producteurs na ndeko moko mpe congolais awa alingaki mpe asala événement yango période moko, mais emarcha te. Et cette fois-ci esimbi, cette fois-ci esimbi. Eyaki eloko moko ntango ngai nakutanaki na bango, première réaction na ngai eyaki vraiment ya kosepela et puis ya kokumisa bango, koyebisa bango ke félicitation, parce que Nzambe omoi abombi bino et puis boni boréaliser likambo moko tout le monde oyo na Congo wana ye kozela. Et c'est pour cela même nazosenga merci na bandeko ebele. Namoni bahotel presque ekomi plein, bato Afrique eye poto koloba te. Namoni délégation à Londres moko baye soki 74 mobimba baza mpe ya PDG Ema Mila awa. Donc babon séjour vraiment, bandeko nyonso baye mpona ono toye, parce que posa ya musique elekaki mpe makasi, puis totala eloko ya boye tokozanga yango te. Merci, babon séjour na bandeko wana nyonso. Kolotu na nga Dozo Kambo bien, vraiment merci na ndenge boye kosoutenir Wenge. Eza événement ya monene, eza événement oyo congolais nyonso faut s'impliquer, parce que ememi kaka makambo ndenge Wenge ye wana te, ekomema mpe mabota ebele, ekomema mpe makambo ebele na réunification. Donc pour moi eza spécial. Quand tu regardes dans ma séance à répétition, quand tu vois l'évolution, tu te dis déjà quoi? Qu'est-ce qu'on peut attendre? Est-ce que, parce qu'il faut dire aussi que bah, répétition, jusque-là, ils ont 100 caméras. Mais est-ce que bino bato boza kuna, tango bo se retrouver, tu penses vraiment qu'on peut s'attendre à des surprises? Oui, Manda Chante chanteur, Manda Chante kutu lelo ayembaka banzembo bana ok, mais eloko nakuti kuna niveau. Bandeko oyo babetaki déjà na babiloko lokola ba Olympia, ba Zénith, ba biloko ebele, ba stade. En tout cas, faut kobeta bravo na kombo ya Werason, na kombo même ya président JB Mpiana. Pourquoi? Parce que de la Forêt na président JB Mpiana, eloko na trouvé mpa na bango mosusu. Eloko na trouvé mpa na bango mosusu, parce que natali nga bia, donc bango baspectacle oyo babeti ebele epousse bango ndenge tokobeta stade oyo, bamona ngo lokola kwanga na makayabo. Po baye na biloko moko kuna avant. Ntango tobandaki, bango bayaki na voyage. Ntango tobandaki barépétition, mais ntango bango baye osentir ke makambo oyo ekomi, ngai ndenge naza boye, nazopesa deja bandeko nyonso oyo bazotala biso boye, nazopesa bino assurance ke stade ya ndenge wana vraiment faut boya, parce que eza mpenza na bandenge mosusu. Namoni motu lokola monsieur Ale Makaba aye na 11 effet. Oh. Biso tona bandeko babetaka baguitare solo mpa na biso, namona kaka na mwa pédale na ye kaka moko boye. Mais namoni mpena Ale Makaba le prince avec 11 effets liboso na ye boye, donc azomisa bason ya baguitare ba Michael Jackson. Ah non, n'exagère pas. Oyebi, na bandi nga na yo toyebani. Moto azolamba. Oyebi ke nga nazali fanatique mpena te. Nazalaka fanatique ya makambo mabe te, nazalaka fanatique ya malamu. Nga na yo toyebani. Des fois soki tozoloba boye, eza bacommentaire moko mpo tolakisa bato ke Kinshasa, ntango makambo yango eyi awa, bato babi: "Oh, non, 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 bato ebele basila, basila, basila." Mais moto asili kuna, namoni ye te. Oh. Mais moto asili kuna, namoni ye te. En tout cas namoni moto asili kuna te. Titi nazo répondre, Ale Makaba ye kopesa bason na Kinshasa lelo, même na orchestre na biso eza te. Na orchestre na biso, je vous dis, eza te. Et pasi ya kosangela aza wana, fondé Didie Masela ye namonaki na makambo ya OK Jazz, donc aye na makambo moko kuna impossible. Donc natali nsima wana. Est-ce que tu trouves pas qu'à un moment Natali nsima wana, alors na kati oyo maloba te, namoni mboka li ya Burkina Faso aosala baharmonie na prince Ale Makaba, Fikara aza na kati na bango na bino ao nsima wana ya ndenge wana avec Seguin Mignon, aza lokola assistant ya Titi na Campone. Donc c'est à dire mutu na moto azopesa meilleur na ye. Omoni eloko eza eloko pene eza bien na makambo ya Wenge ngo na bandeko nyonso boya, po moko na moko aye kopesa buzoba kuna te, moko na moko aye kopesa pena nini azali. Nazomona pena badolphe Dominguez wana, ozomona pena na bitata, namoni pena ingénieur Sele Bula nga atale nga bia non, awa ekozala somo. Donc Congolais ou Kinois ou bandeko nyonso baya de partout, boya, esalama nanu te. Eloko esalaka bien eza non seulement concert, mais en fait retrouvaille na bolingo ezongi na bino sans ke baforce bino. Mais soki mama na bino, tozalaki na baplateau, soki baparent na bino babotaki bino ensemble, mokolo bokutanaka pa mosusu bacanada, mosusu baza kuna, mais mokolo bokutanaka, oyebi ke ezalaka sentiment moko ya mosusu. Eh, mais soki neti babotaki bino ensemble mpe boza kosola bien te. Non, mais ça arrive, omonaka libota ezaka libota, parce que elamba nyonso ya saleté bazosuka na libota. Yango omoni mpe elamba ya saleté ya Wenge basukola kaka na kati ya libota. Amen. Et esukwami très bien, nayebi si yo, esukwami très bien, bamaturité, parce que baprès 29 ans, oyebi bato nyonso bakoli, bazwi baresponsabilité ebele. Ozotala bamaturité, bato bazodégage, otala oyebi no bato baso bakomi bato. Donc non, j'ai aimé direction na bango wana, baadministrateur et ses amis bazala na bomoko. Biso na se na biso na bango, na se na bango, biso nyonso toza na bomoko vraiment. Namonaki même Ali Mbonda oyo ngai nakotaki, nazalaka na ye te à l'époque, mais namoni mpe Ali Mbonda aza kosala makambo ya J'aimerais poser cette question, mais c'est vraiment sans polémique. Et aussi, j'aimerais vraiment pas que ça soit prise à premier degré. C'est vraiment une question parce que c'est l'actualité aussi. Comment vous réagissez quand il y a d'autres artistes qui trouvent que ces concerts, c'est un non-événement et ils donnent aussi argument na bango? Cela veut dire, bon, je donne un exemple. Il y a Jean Goubal qui dit c'est un non-événement. Bon, papa Jean aza, je pense qu'aza grand frère, aza grand frère, atika makambo. Apesaki mpe baargument na ye. Baargument koko kopesa na moma boye, epai congolais ou place ndako moko esali bosangani nango, ou soit pas ndako moko esali réconciliation, ou soit place moko basangisi bato mpona bamoko, aza na raison ata moke te. Monsieur Jean Goubal aza grand frère, nazalaka na ye na mwasi na bana na ye, toyaloka motu moko, mais atika Wenge vraiment quoi. Donc c'est à dire nazoloba bango sincèrement na kati ya motema. Et puis mwasi mama na devant na papa Jean, atika nkombo ya Wenge. Wenge eza na problème moko te na papa Jean, ezali génération ou génération te, ezali na âge moko te na papa Jean. Papa Jean aza na droit kolobaka ye te ko eza non événement. Eza événement ya monene moko ya kosakana te. Bon, papa Jean abimi na ye kaka ndenge wana, ndenge kaka bandeko ebele babima, mais kuna ezali clan mobimba ya bato, lokola baclan langalanga ndenge esalamaki. Mais ngai, papa Jean azaka grand guitariste, grand chanteur, grand artiste. Nayebi te na nzela peut-être bazali kolangalanga à l'époque, mais ngai nayebi papa Jean aza na ye moko, ye aza moto ya mayele. Napesaki moto ya mayele, je pense na banza kobongisa yango e orchestre wana, bandeko na ye mpe baza na kati kuna. Donc parce que Wenge esangisi baprovince nyonso ya mboka oyo, ya bayombela baya tututututu. Donc papa Jean azali moluba, baluba bazali kuna na kati. Asoutenir ndeko na ye, asoutenir nga mpe na frère na ye, asoutenir. Et c'est événement monene. Est ce que alobaki yango place nini? Andimi te. Est ce que nani mpena kocontre pene événement ya boye? Namoni maloba nyonso na bato baka mitema mabe na Congo lelo na musique, baza koloba malamu. Alors donc papa Jean, nandimi te alobaki biloko ya ndenge wana. Soki alobaki yango, nandimi te azalaki na place na ye, nandimi te, parce que Wenge eza événement ya monene, puis ezali moko ya monene. C'est-à-dire soit bana olobisi biloba loba mpo makambo wana eyaka. Koma kolobisa biloba monoko ya yo moko. Eyaka. Oh. Tika papa Jean Niepa yali ba bon dimanche. Nasimbi. Papa Jean, koma bakolobisa motu. Événement ya Mokolo bongo Wenge balobisa ezali biloko. Événement monene akosakana te, oyo même bana na yo bakoya, oyo même yo bongo oza na posa na, mais oui. Yo si akotika bana ne baya. Bajuzu bakoya ko, bajuzu bakota na papa Jean. Bapeti na nga wana bakoya. Papi Mboma, topesa message na biso oyo ezali elengi na kati ya mboka, bato bamona réunification, réconciliation, bandeko basangani. Oyebi esika biloko ya baréunification esalamaka na baréconciliation ezalaka facile te, ezalaka mpe mbangu mpe te, parce que bato baza na mposa komonaka bato bazoyambana lokola tetetete bien na bomoko e baréserve na barespect. Sikoyo baréserve na barespect, esika nga nasepeli so na makambo ya clan yango, nazobeta bravo mpena na Fondé Didi Masela, mpo esprit pene ekomi mikiliste su na makambo ebele quoi. Mais comment ça se passe entre vous? Est-ce que vous sentir peu moi côté wana de dire vous vous êtes retrouvés ensemble, mais ce botali bo moi pena ye comportement ni ezalaka nde azalaki président ye moi différent? En fait, ça, c'est de toi à moi. Moi, différence wana eza kaka ou bien Mais nayebi soki après chacun 25 patron ans de son après groupe, 25 ans, bato bazwi bamaturité mosusu, bato bazalaki mpe na maturité ekoli lisusu. Ngai nazomona banga makambo mosusu kuna te, nazomona kaka moko na moko aye na rigueur na ye ya baresponsabilité minene. Donc moko na moko aye nango entre bango, namoni mpenza ke Yala. Elo na trouve yango wana. Et puis tozanga na lisolo moko sikoyo, bozongi mpa na bino. Yo oyaki mwana oyaki 4e obe 5e, bakochange yo te, hein. Okoma deuxième ou troisième, bakochange yo te. Mais soki mwana mpe akolaki, azwi mwa poids. Mwana akoli, akoleka ya na ye na age te, akoleka ye na Bakoleka age te. Ya na responsabilité. Non, na responsabilité oui, mais na kati ya libota, parce que soki leki na yo aza na responsabilité na kati ya libota oyo ya na yo, eza bénéfique mpo na yo, eza bénéfique mpo na yo. C'est pour cela nabi ke bazongi, tozongi na kati ya structure, parce que lokola ngai na yabi na kimanda na ngai, nga nyonso eza na mai. Lelo na kimanda oyo ya Dibamboma quoi, nazobisonga masolo. Kimanda na nyonso kimanda na oyo ya mai. Dibamboma, donc discipline. D'ailleurs bango balomona, namona kuti président Jimé mpe nabi nanga ah, ki ponctualité na yo. Ngabi oui, nazo obligé Bongo korespecte. Adolphe. Naloba makambo ya bato te, kokotaka na makambo ya tata te, namoni. En fait, eloko naolinga bino ko. Namoni acoustique na ye, namoni acoustique ya tata na gene. Monsieur, qu'est-ce Tala que tuni nde yo mizongisiki mwa. Bongo nalobi, hein. Bato nyonso. Mais bazongisi ko. Oh. Tata azongi na vice président na ye, tata azongi na vice président na ye, ozoyeba te. Bo Blaise. Dominguez azongi na vice président, chef d'orchestre. Blaise. Chef d'orchestre. De la Forêt. De la Forêt, azalaki cofondateur vice, azalaki cofondateur, directeur financier, esika mbongo nyonso ezali. Azongi mpe ka place wana. Ah, mais place wana, depuis nga namona ye na vie na ye, azalaka na place ya mbongo wana. Nayebi te soki pa géraka bien ou comment, nayebi te, mais azalaka pa ya mbongo wana. Vera ntina kaka pa laro wana. Donc je pense qu'aza bon gérant côté wana. Mais oui, mpona mona mokolo moko te depuis bazalaka, namona moto moko aleli na makambo. Voilà, tu penses. Bon, je pense oui, hein. Ouais, pensez bo. Je pense oui. Souve toujours na président na ye na poso na ye, hein. Na poso na ye nde. Oui, na poso na ye ki président quoi. Souve toujours. Didier Masela. Didier Masela toujours, mais eloko nasali constat na Didier Masela, aza sévère na makambo ya chorale, ya chant. Namonaka yango kala, ata toyaki wana mpana oyembisa ngai na lempela trop bango na Prince Ale Makaba. Mais eloko nasali so constant, aza mpena azocontrôle chant mpena lokola basuzika seya, lokola bamaika. Est-ce que vous avez modifié des chansons ou vous restez vraiment na ba réseaux sociaux? Totambola babi place oyo botiaki nzembo ya kingani, bolongola nkombo ya motu te mpo bochangeaka bakombo lelo. Ça dépend, ça dépend, ça bakombo dépend. Mosusu tochange. Oyebi lokola ngai nali na witakela ozo nasuka ndeni abia amia lolo moleka shango mombile, na kochange yango te. Lolo Moleka aza na biso su na bomoi te lelo. Na fai Moleka, nazopesa bango bambote. Kulutu na nga Lolo Moleka, eloko asalaka mpo na nga, même aza na lilita, totika ndenge wana. Mais ça dépend, okoki kosala mpe fier na yo moko, change mpe kombo na ndenge na yo, mais eza disque, toujours rendre disque ndenge le prince champion Ale Makaba alingi mpena. Donc c'est-à-dire place oyo elobaki i, ezala i. Boso motu wana boswana na ye, bokabwana. Mais makambo ya koswana, kokabwana, bato si basali réunification na réconciliation, yo Te, bokabwana, motu oyo oyembaki place wana. Non, soki tokabwanaki na ye, mais reconnaître tant toyaki bien kuna, eyali kaka makambo ya réunification na baréconciliation te, eyali mpe kotala mpe zala mpe kozala mpe ingrat te. Tala nsima zonga Zala mpe moto. Zala mpe reconnaissant. Ah. Ouais, tala singa zonga moto kaka ndenge olobi wana, zala mpe reconnaissant, tala, voilà. Ça, c'est très bien. Alors, problème nini? Non, c'est-à-dire oza na tendance kaka. Ah, ah, ah. Obi nga mpenza air moko bopesaka nga baetikete ya loba Papi Mboma, pardon, je vous attends. Tendance nini, Nzambe na ngai? Na ngai natuna sikoyo, au fait nga plaisir ezalaka mpa na ngai eta makambo balingaka kotuna bino, mais bazwaka occasion ya kotuna bino te. Au moins na plateau ya B1 Musique, nasalaka effort, nameka kozwa mwa badétail neti sikoyo. Mais ozwaka badétail, mais faut oza mpe prudent na makambo etali makambo yango ya question bituna tuna, parce que ozaka même na audience. Soki ozotuna makambo, soki okosopa mutu ndenge namoni bajournaliste bazosopa bato na mboka oyo. Yo journaliste oyami mutu, pose mutu question moko ekotia ye na danger te. Mais bajournaliste awa na kati ya Kinshasa, surtout biloko na biso bawenge oyo, okotuna question moko oyo même pas oyo, même pas oyo baza baresponsable na age bakomi nango, bakoloba te. Neti nini? Non, neti eloko te, nalobi. Awa Banga eloko te. Yo nde oforsaka kotuna biso, mais loko oza na audience, namonaka badirigeant mboka batalaka yo, yeba eloko noko otuna. Voilà. Eza na motu moko batunaki eloko mwa mabe quelque part? Yindi mabe, bituna-tuna eleki mikolo oyo. Limbisanga na ndenge mabe te, mais vraiment esepelisaki te. Il y a des questions aussi otali, obi oh. Mais batunaki nini? Ozo koloba bango na plateau na yo te, nakozonga kaka na plateau wana, nakobana pourquoi kotuna question ndenge wana, okoyoka yango. Oh, ça, c'est une promesse. Oui, promesse. Batunaki nini? Non, ça, émission na yo wana, napesi entre parenthèse, nayebisa yo ke bajournaliste bazosala bisalasala trop. Faut koyeba question kotuna moninga, baresponsabilité yali bana bayali, bakoko, bamama baotala. Yo olobi na nga ke yo bangaka eloko te, yango nabi banga mwa moke, banga mwa moke. Sikoyo nde bosala barépétition na nde mambo évolue, kokota ekozala ndeni, entrée sur scène? Ah, wana eza bastratégie moko ya secret na osenga kutu. Soki oyambi ata de la forêt, soki okoyamba bango, tuna ata Adolphe, parce que Adolphe mpe aza na pouvoir wana, ingénieur Blaise mpe aza na pouvoir wana, parce que bango baza bacamarade na bango. Mais ngai nde naa boye, naa na pouvoir wana ta moke te ya koloba. Ndenge opianga mawa niveau miki. Ya koloba ndenge obligé. Kamando aza koloba, bango bakomonaka, on dirait bango bakomi. Nalobi bato na ngai. Pourquoi? Parce que bato na ngai, omoni basoki bato. Omoni producteur aye, mais bazonga bato na ngai depuis kala, waka bato na ngai. Bongo biso touti wapi? Yo okabola bato vis à vis ndenge wana, biso touti wapi? Nazongisela obe émission. Biso touti émission nini? Ngai nabebisa na mboka oyo. Tala question. Oyo olingaka ndenge wana, soki ngai oyebi ngai natalaki appel ya vieux na nga Ntsoni na vieux na nga Piano, natala appel na bango et puis mesa ya Madu Jabi abi na nga bango mutu babengi yo. Tozalaki. Ah, yo ozalaki na jour nango, nazolia mapa na basandwich boyo, mutu moko abi na nga kolia bateka. Tozalaki biso trois. Donc voilà, donc babenga ngai et puis totali na bango bona bi, ah, ya solo boya ba grand frère et ya solo boza baacteur et na kombo ya groupe, je pense que ezokende yango bien, ezokende bien. Mais nous, on est très content boye. Non, raisonner après événement. Non, mutu na mutu esili, babi mutu na mutu azongela orchestre na ye. Nga déjà napesa yo mwa assurance moko, nayebi ke yo otambolaka na Kinshasa, mais tobetaka chaque semaine, nabetaka baconcert wana, nabetaka baconcert. Eloko wana nga aza makasi, nabundaka, nalesaka libota na nga, nabetaka baconcert. Et oyo ezali événement mosusu, parce que ntango Klalanga Langa esanganga pour la première fois, ezalaka mpe événement osangana te, ya komona baprésident Josar, ya komona bapapa Wemba, eyaka mpe événement oyo eza événement ya mpe ya kosangana te, parce que clan Wenge eya lokola clan Langalanga na makelele ebele te. Clan Wenge eyaki na makelele ya kosangana te. Alors makelele wana, yango namoni même bien nanga wera so nabaki Wenge nyonso, Wenge nyonso, mwana nyonso ya Wenge oyo pasala Wenge na ye, en tout cas bango nyonso faut baya na stade, bakopesa bango place ya kitoko, bafanda batala. Eyaki likanisi moko. Motu nyonso aleka na Wenge. Tout le monde aleka na Wenge et puis na place akenda kosala, c'est-à-dire orchestre ya nani oyo, ya nani oyo, ya nani oyo, na baorchestre na biso, bamusicien na biso nyonso bakofanda na ndako te, topesa bango babillet, bakota mpena, baye kofanda place ya kitoko, batala ndenge nini mosala ekosalama. Parce que kuna bacongolais faut bayeba ke en tout cas toujours rendre neti badisque oyo ebeta neti biso ozalaki na, toyembaki na baplein fait banzembo lokola banazareth, toyembaki na bakala ebwingi, tokobeta bakala ebwingi, bamama X, bavoyage ya tata, tokobeta yango. Donc vraiment, c'est super. Un répertoire de combien de chansons? Namoni Prince asalaki pour 25 chansons et sikoyo bango na bango bakenda kosangana mpo basala choix. Je pense que choix ekozala lundi, tokoyeba ndenge nini sikoyo ekotambola mpona choix. Mais sinon baponaki 25 entre bango na bango, bakonzi bayeba ndenge nini kosala. Mais baponaki bachanson ya bien, bachanson ya bien. Ça, c'est très bien. Na profite kopesa bana Canada bambote, Michel Api, Michel Api, bambote ebele. Et puis na profite kopesa camarade na nga Papi Chaka, camarade na nga ya ntongo Papi Chaka, mwana Canada, bambote ebele. Le temps tozela baquestion. Nakopose. Pose. Ntango bato bazosalaka bacalcul, ntango bato bazosala baanalyse, il y a d'autres personnes qui disent: soki tozongi mpenza na réalité ya Wenge, Manda mpenza azalaki te, ondie bazwi ye na repêchage. Qu'est-ce que tu en dis? Non, soki bato balobi ndenge baza kaka na ignorance. Pourquoi sikoyo histoire eza vrai ke ngai nakotaki Wenge? Wenge moto ezwi nga, ngai naye kokota Wenge te. Wenge moto ezwi nga na Njili, mpa na biso na Njili, na Simba fils, pa ya grand frère na biso Ema Simba. Wenge nde ye kozwa nga, tobetanga lever rideau wana, bazwi nga na ye Wenge. Voilà, nasalaki 2 ans et demi ya pamba na ndenge nalongwaki. Mais j'ai travaillé. Soki otuni même les administrateurs, otuni Manda yaki boni, bakoyebisa yo sincèrement ke non, Manda moto mosusu. Nayaki mpena na port na ngai makasi. E omoni, nayembaki banzembo kama te, mais banzembo nayembaki ti lelo eza banzembo eza na ampleur. Donc soki moto andenge aye kosala ignorance ke ono barepêche nga, oui, repêchage mpe ezalaka nango, eza mabe te. Korepêche eya mabe te, naboya na ngango te. Mais naza na kati ya histoire ya Wenge, naza mpena na kati ya histoire ya Wenge oyo ezalaki na mapangu te, oyo ezalaki na nini te, na nini te. Oyebi nga banda kala nakoloba na bapato na bino ake nasala fier mingi komona Wenge ebeti na Zénith, na Olympia, na nini, mpo eza ya biso. Tata na biso moto ake kogagner e nasala fier. Lelo baresultat yali, lelo baresultat eza ya kosakana te. Aujourd'hui, c'est, faut le dire, hein, c'est une fierté pour notre musique aussi. En dehors de tout ce qu'on peut dire, c'est un honneur. Et moi, je pense que on est tous derrière ces grands événements. Et surtout, un grand merci à Amadou Djabi. Faut dire que, aux initiatives et puis qu'on à un niveau, il y a ovandisa batu nyonso, au-delà, il y a moi, ben, différence, lelo. Coup de chapeau, j'ai dit bravo. Alors, Kumu, en tant qu'artiste musicien, connaissant ba valeur na bino nyonso nde boza, quand tu vois les stades de Martyrs, quand tu vois la réalité oyo ya monde ya musique na biso ya lelo, qu'est-ce que tu te dis? Tu te dis déjà, papi na plateau nazo confirmer que ça, c'est une réussite, ou tu te dis, en tout cas, nous devons trouver des stratégies promo? Qu'est-ce que tu te dis? Côté promo, je pense que maison Massa ezali maison moko ya monene. Bamusicien ebele minene na Congo awa, de A à Z, bayebi maison Massa. Maison Massa eza presque Afrique oboye to bamonde. Et mais Amadou Djabi aza moto aza na kati ya expérience ya makambo wana. Na profite kopesa bambote na babon dimanche pa azali. Bon anniversaire na ye mpe. Joyeux anniversaire. Tosalaki fête ya makasi na kati ya répétition, eyaki terrible na bakadi oyo baya kobeta. Oh. Ezalaka somo. Alors nayo profite kopesa ye bambote mpe aza na voyage mpo akozwa instrument. Oyebike makambo oyo na instrument ekuti France, basombi ya sika, ekoya na bachasse le 17 awa, balongoli bachasse, baingénieur 24 9 ya lumière et 9 ya lumière et puis 15 ya son. Makaba ye moko aza moto ason akosangana te, mais akosangana so na bango, basala son ensemble na bakosangela na bandeko mosusu. Donc na profite mpona kopesa maison Masa, monsieur Billy Bikobi, vraiment osalaki anniversaire ya mwana, obengisi biso te. Oh. Napesi bino bambote nyonso e napesi en tout cas maison Masa mobimba bambote na nkombo ya le grand boss Amadou Jabi, moto moko bien. Merci. Omoni bolie bien. Mais pourquoi kaka kotala poche ya kolia bien? Te, nalobi kaka. Yango kotala kote mosusu te. Déjà kozala moto moko bien ndenge asali eloko ya boye, oyebi bato baluka kosala eloko ya boye, moto moko bien déjà na place ndenge wana. Mais jusque là on dirait kaka mama kolia. Jusque là on dirait boyebi te nani azwi combien, nani azwi combien. Na droit te nga kutu. Oh, pourquoi na droit koyeba nani azwi combien? Na Sokoda boza koluka oyebaka. Sokoda eyali maison, ndako ya droit d'auteur, ya badroit ya bamusicien nde eyali ndenge wana. Mais lelo eza ya kofanda danger. Wenge ezali société privée ya bato, oui, mais tozalaki batravailleur na kati kuna. Alors nga travailleur ya boye na bana oyebaka nani azwi combien, bapromo ozolukela nga yango wana. Notre rubrique anniversaire, fidèles téléspectateurs, nous allons souffler. Nous allons regarder notre rubrique anniversaire, mais aussi il y a ba supporters oyo basanganaki pour montrer que baza pe na besoin bazala unis pour soutenir ces grands événements. Je ne sais pas si tu as suivi ça. Oui. Ba supporters Renaissance, V Club. Oui, mais biso Wenge soko tali be toza bato ba équipe wana toi. Biso tolelaka même ba Léopard na biso, toleli moyen te, parce que biso zo ba kaya ba Léopard totala bon. Bolongo Ibenge azaki meilleur. So bokotisa, so bokotisa moto aza likolo ya Ibenge. Biso tolingi ndenge wana ba dirigeant ya makambo mabale. So bozoki Ibenge azaki meilleur po Ibenge amemaki biso bien. Mais c'est Ibenge amemaki biso bien na mboko, toyaki na ba réception. Botikaki ye point. Nayebi eloko batika ye te, parce que ngambo natikaki ye te. Alors et puis tout d'un coup bokoti mondele aye. Yo mo olobi tozwaki Ibenge. Bah oui, so na bi tozwaki biso bacongolais. Kasi on atuni mpe poani. Botiki bombala moko na milongo mpe, parce que nga nazalaki te mpe balongolaki. Donc bakoki kopesa biso moto aza na sei benge tutambaka moto. Kozwa olobi tozwaki. Papi, kokomisa yango grave te, pardon. Ngai nayebi biso kaka ke kozwa tozwaki ibenge. To. Parce que ngai naza mwana vita ya bongo ntongo. Kolongola. Nazoprofite kopesa mon colonel Gisekedi motema ya mama Denise Betu bambote ebele, parce que nazobimaka mavita. Vita eza équipe na ngai depuis 1981. Donc vraiment, mpona bale, vraiment tosengi baéquipe nyonso eya na soutien nango, parce que biso bana Wenge boyebi makambo bapapa, baprésident Werrason basala kosomba babis mpona makambo ebele ebele. Donc vraiment baya ndenge biso tosoutenaka bango, baya, parce que kuna mpena bato ya basport, bato ya sport bayali ebele. Même président Jimi mpe nalingaka bale makasi. Ok. Alors, nous allons donner l'occasion aux téléspectateurs de pouvoir suivre ces messages de supporters, mais juste après, nous allons directement enchaîner avec notre rubrique anniversaire. Bon anniversaire à Madame Jessica Yimbi, bon anniversaire à Monsieur Juna Janana. Il n'a pas fêté anniversaire, na ye. Ve Juna, ve moko depuis ntongo, ve moko bien quoi. Nga ntango nakotaka Viva la Musique à l'époque na 93, 1993, nde balobaka bafrançais. Nakutanaka na ve Juna, yambanga bien na Viva la Musique wana. Vie nanga bayi le témoin. Donc papa na baambassadeur, vie nanga Juna, ba joyeux anniversaire. Napesi mpe bambote na sere nanga Marie Claire Lukika, ba joyeux anniversaire kuna mpe boza na Paris. On est toujours ensemble. Et puis Congo Uni eyali parti esalami lelo makasi ya son excellence maître Kazi. Kazi. Mais oyebi ke baza fort, bazosangisa bajeune. Donc eza parti oyo biso nyonso banzi foto bipesa kuna. Congo Uni eza parti ya bajeune et papa Faustin, tozobenga papa Faustin, son éminence maître Kazi. Vraiment motema na boza nango na vice président na biso Patou Zapatero, hein? Patou Zapatero, toza mpena na bino. Esprit wana nde tokoki na kati ya Congo. Bajeune tokuti bana ba 23 ans kuna bazosala makambo na baordinateur. Vraiment eza Basala nini? Baza na basala makambo minene na baordinateur, na bainternet. Donc j'ai aimé, natalaki mpena il faut parti ya ndenge wana. Biso baartiste, biso bacongolais, tozala derrière yango, parce que baparti ya ndenge wana eza mpena sute. Amen. Maître Kazi, nous sommes derrière toi. Voilà, nous allons prendre sa fidèle téléspectateur. Ça sera aussi pour souhaiter bon anniversaire à Anne Mbombo, Boni Moussengi, à tous ceux qui fêtent leurs anniversaires. Fiston Coloqué, c'est pour vous. On regarde, on se retrouve tout à l'heure. Voilà, bon anniversaire une fois de plus. Et un grand merci de nous suivre depuis Lubumbashi et trop de bonnes choses à toi. Jacques Mbouania, clin d'œil spécial à toi et surtout bon retour. Clin d'œil spécial aussi au numéro 1 de la ville, hein, le gouverneur Jacques Kabwala. Bonjour et bon dimanche. Et pourquoi ne pas dire un grand merci na bandeko nyonso oyo bana na biso depuis Kikwit, Papi la Gorge et Kama. Tous ceux qui sont là, je vous dis un grand merci. PDD Color, tous les amis, Joël Malenda, vous êtes tellement nombreux, je vous aime tellement trop. Clin d'œil spécial à vous, Bampangi nyonso ya Kikwit. Bonjour et bon dimanche. Owa, on est- Non, j'ai aimé. Ouais. Ah bongo salutation ndenge yelo osepela nango te, bampangi nyonso ya Kikwit. Ah, Babi Mboma. Comme Manda chante, il y a l'intendant, il y a gouverneur na Kolwezi, Monsieur Yoli qui te salue. Ah, vraiment, monsieur Il te Yoli, dit bah, bon bonjour, dimanche. Bon dimanche. Alors, on revient cette fois-ci, on va un peu changer des cadres. Je l'ai dit au début de cette émission, il y avait une compassion pour notre ami et frère Ferre Gola. Nous avons tous appris comme ça sur des réseaux sociaux. Comme je l'ai dit, on n'a pas la vraie version. Parce que personnellement, je me dis, je suis pas entré en contact avec lui, ni un membre de sa famille, personne. Quand est dans les réseaux sociaux, maintenant, likambo eyaka, on n'a pas besoin, on a détails. Tout ce que notre frère a besoin, c'est ses réconforts, c'est tout ce message qu'on circule. Un mot de ta part. Oui, mais je pense que nga nalobaki yango na baréseaux sociaux déjà. Et ce que j'ai aimé, namoni bamusicien congolais bazalaka na bango moko, parce que biso tout presque tosali bamessage ya baencouragement. Nga nasalaki message mpo na libota na ye, mpo na ye moko agarde motu soki eza ya solo, parce que jusque là nga nayebi nanga contenu yango te. Nayokaka bakangaki ndeko, mais soki eza ya solo, vraiment ndako wana batelaka motu e libota mpe ezala malamu, makambo ezala bien soki eza ya solo. Mais sinon bamusicien congolais baza mpena bien, parce que namoni tout le monde as'impliqué, bato nyonso bapesi mpena na koloba mpena malamu mpo na ndeko na biso esika azali. Voilà. Alors, l'actualité, c'est aussi votre acoustique que nous allons devoir en parler tout à l'heure. Mambo acoustique, ils ont eu moi temps et puis il y a qui un peu à la mode pendant le confinement. C'est tout le monde qui le faisait. Aujourd'hui, c'est bien bon, mais après, quel est le vrai secret? Na baréalité wana ya acoustique, parce que après bato mosusu balobi eza tellement facile mpo moto akoyemba na ye hors gamme, akoyemba ne boye. Ntango oke kuna, babongisi biso, tomoni kaka motu moko ayeba, tieli ye micro, abimi ne kaka boye, mais nyonso. Acoustique na mbongo, Papi Mboma, papa oyo basali yango plusieurs fois na baMG 30 na bamo ebelebele. Na ntongo moko tolamukaki awa, président na biso Awenge basala yango na Halle de la Gombe, acoustique ya danger. Nayebi te, ngai na oyo totaki acoustique ya président JB Mpiana, no. Donc acoustique eza esika danger eza mingi, parce que babiloko ebele eza ya kotonda te. Peye tokoluka kaka chanteur moko mpe mibale mpo basala baharmonie, et puis eza place mpena mayele yali mingi. Acoustique eza blague te. Et moi j'encourage, nazo encourager bato nyonso basala yango. Nga mpe nakotaki mpo ezalaki vague, mais ebandi lelo te, ebanda nango kala, mais eyaki vague moko ya bandeko bayaki nango awa. Ekomaki soki osala yango te, oloka oza na kati ya gt. Nga mpe nasali na ndenge na nga, naponaki banzembo nakosala na honore mpe papa Simaro, na honoraki mpe vieux na ngai Papi Tex, parce que Papi Tex, batexte na ye moko kuna ekoloba: famille ebongaka boye, famille ebongaka boye, bana ya papa mpe mama o, malamu bayokanaka. Natalaki texte wana, ngai ah, osuka na texte na utilize yango. Donc pa vieux na nga Papi Tex ayali, napesi ye bambote ebele. Je pense kotombola kombo ndenge wana, kotombola banzembo ndenge wana, ezalaka mpona intérêt na ye, mpo badroit d'auteur ekozala mpo na ye. Ngai naza kaka na droit oyo nasali accompagnement. Et puis nayembaki nzembo ya Pierre Mutuari, parce que grand frère moko tozalaki nde malamu. E nayembi mpe nzembo ya Yulu Mabiala. Bango baza na ngambo ya Braza, baza bagrand artiste, parce que biso na Braza toza mokongo na libumu, toza kaka motu moko. Et puis nasalaki deux ya vieux Simaro. Toza nini? Toza kaka motu moko. Te, nini mokongo na libumu? Toza mokongo na libumu ko, c'est-à-dire so oza na Braza, ozomona nsima na yo, so oza na, toza bato moko. Et puis nasalaki banzembo na ngai, nasali lokola banzembo lokola baliberté, nayembaki yango mpona Gilles Vasimba. Nasali nzembo moko Socrate, euti kobima mikolo, nasali yango mpona Pétion Kachala. Donc ezokeke bien. Wanaki première partie, et puis deuxième partie ekobima le 26 awa, oyo nasali baibrahim, na bandeli nzembo ya Nzale mpona kokanisa. Bozosala mpona commercialiser ou bien bozosala yango juste pour? Oui, quelque part so commercialiser yango eza mpe kaka bien, mpo vika eza mpe malamu, parce que banzembo eza nanga na kati ya mboka quelque part, mais il faut koreconnaître pa ye nde euti. Ah, nde mpasi makambo eyali yango wana, mais sinon tozolamusa kaka, tozolamusa kaka. Place makambo eza, fo moto yo moto osali no, me mbongo fo moto mosusu azwa. Non, ya juste parce que sikoyo neti nga banzembo na oyemba ya vieux Simaro, droit d'auteur en tout cas nde nazotombola yango, famille libota na ye, bana na ye, ezanga te. Donc quelque part eza bien. Tu as appris aussi réalité ya bandeko na biso Viva. Viva la Musica. Ouais, les quatre oyo bana Viva. Nayebi eloko te, hein. Bana Viva. Bana Viva ezali moko na kati ya Kinshasa oyo toyebi mama Amazon aza na pointe, atalaka na mwa lisu, oyo toyebi manager Corneli Malongi, oyo toyebi Didier Bokelo, oyo toyebi yebi soki Bana Viva. Viva Nayoki eloko bana moko te. Conférence de presse mpe. Soki eloko moko eyali, ekosala bien. Bendo Sampayo, Bampema na Pompon. Mais baza bato babeta na papa Wemba. So basali eloko ya ndenge ezaka mpona kotombola biso, tolobi Viva la Musica feza na coin moko ebetaka na Kinshasa, mpo Viva la Musica eza orchestre oyo eboti baorchestre ebele, entre autres va Victor Eleison, bawenge oyo tozali badescendant ya Viva la Musica. Donc Viva la Musica, so leo toyoki bandeko moko basali structure ya ndenge wana, neti biso bamanda bakolo temple, tobetela bango bravo ya danger. Kolo temple nani? Biso oza bagrand baélève pene ya bapapa Wemba ya danger, parce que baredi ya misi babengaka papa Wemba, bakobenge maître, mais biso obengaka papa Wemba grand maître, po biso toyekoli mingi kuna na makambo ebele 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 ebele. Donc bravo na bandeko so basali structure ya ndenge wana, bazala na discipline, bawelaki leadership te, parce que bango kuna bazalaka na problème ya leadership. Or que soki oza na place moko, ozolia na yo malamu, tia ndeko moko aza ne leader. Bisika wana nyonso ekosimba kaka na mutu moko. Tomonaki Langalanga Star, les sept patrons, mais les sept patrons, mais leader ayeka evoloko kaka laila. Yango natuna ye bango mpe na plateau ya bango 3, natuni bango wana makambo na yo na bango, mais ngai nazobaki bawela makambo wana te. Wana makambo na yo na bango naningi po bango baka trop méchant. Bato mosusu baza wana, nga problème na ngai yali Bazaka trop méchant na nde? Baza batakanda. Ya nini? Bapesa mutu moko ndenge bakosala wana. Mobanga trop. Mais ngai nayebi bango te, nayebi bandeko na biso baza na bafacilité koloba makambo minene, baplateau na bino, nayebi bango kwa yango. Ngabi bapona mutu moko azala lokola chef, bapona mutu. Henri Noël. Henri Noël ndenge nini? Baposa musicien te, bapesa Henri Noël. Henri Noël ayembaka, bakoyemba kuna ya tika antenne. Ah eh papi, donc biso toza na posa ya kombo ya Viva la Musica. Oui, bagrand musicien Viva la Musica bana mboka, lokola lelo toza na vieux na biso Bayilo Kanto, ala Casa do Kanto na ye. Mais soki na kombo Viva la Musica oyo ya structure ya bana Viva. Mais eza suka na boule bongo. Wenge ezali mbango ebele te. Wenge mpe yaki bawenge, wenge, wenge kuna. Nayoki nkombo ya Wenge ya Emeli, ayali Wenge pusana tofanda na j'ai aimé. Ozomona, parce que Mpela asalaki lettre A et ya biso. Ya se retrouver kuna, mpasi ozongisinga so na Wengango. Ntango mpenza ovandi mpenza, otali, omoni Marie Paul te, omeki ata kolobele mwa liloba te? Monsieur, kino kosola biloko wana, bale makaba ngai. Natuni kaka. Non, Marie Paul, nga nakutaki ye na Wenge. Natuni kaka. Ngai nakutaki Marie Paul na Wenge Muzika. Sikoyo raison balobi eza? Naza na baraison wana, nakolobela yo te. Donc il faut Osolola na bango? Non, naza na problème na mutu te. Te, nalobi problème te, nalobi bosololaka quand même. Esali nini? Nga siko nasala nini na makambo? Otuni bango te? Ngai mpe babengi nga. Kasi otuni bango. Alors babengi yo, bapesi yo invitation, yo komi kobengabenga na bato na ndenge na yo, c'est ça. Ngai naza na problème moko na Marie Paul te. Ngai naza na problème moko na Marie Paul te, ali musicien. Nalobi te ke boza na problème. Oui. Natuni. Kuna balobi yo Pentagone, balobi makambo bamulolo yikima kuna te, babi yo Pentagone. Tabi Pentagone, ngabi donc elingi koloba ke na bakale ebwingi te o no yo toreproche yo kaka. Mais parce que question na Joyeux anniversaire Papi Chaka na Canada quoi. Question na ngai eza na sens wana te. Question na ngai eza: oye esika moko boye, oyebi ke mutu wana aza peur. Bon, na ata na question kaka ya otuna bongo, ndenge nini wana otuni? Non, moi makambo eza kuna, naboyi naloba yango na plateau awa, mais je pense que na direction bayebi eloko bakosala, parce que bainvite tout le monde. Je pense bakopesa bainvitation. Alain Mpela jusqu'à la preuve du contraire. Alain Mpela ti tokoma le 30 juin, bokomona ya aza na baraison. Bamikanda na bango bazobongisa-bongisa kuna akoya. Soki ya bomoni te, peut-être makambo ya mikanda yango kaka. Mais e nazosalue epai azali camarade na ngai ya ntongo quoi. Ngai nayaki, nakutaki na Wenge na sac na ye boye, auti école. Oh. Natuni ngai: ah, noko boni yo ozali koto na wana dima bomawa? Nazoluka orchestre moko ezali ya bapesi ngai nanga. Oui, ngai mpe nabetaka kuna, ndako na bango yango wana. Omoni ndenge tokutanaka na ye. Donc camarade na ngai Alain Mpela pai ozali, mais ça marche, parce que toza sikoyo na Emelia, tozosala barole ya kosala mo barole mosusu ya Mpela asalaki et puis c'est très bien, ezomarché mpe. Donne-nous d'abord un avant-goût sur ce plateau. Ah, toza na banzembo lokola ba dade lembisa nanu singa, ngai mpe nalembisa yanga motema, zonga mwana, zonga mwana mbo, zonga mwana mboka, yaya na Gracien. Banzembo yali wana, banzembo ya président kuna tosali bakere. Nakosenga se na baécrivain basala foto-drame ya bolingo ya nga na Ada Bombole. Banzembo ya kitoko eza kuna, danger. E toza so na moko toyembaki kuna, tosaki bakere Mukijipai Budie mama Amika Pangala. Ah non, makambo eza kuna ya kitoko. Bacongolais, bacongolais boya pene ebele. Nde yo oyemba na facilité boye. Ah. Nani kuna ntango boyemba wapi okanda neti po ayemba mbamo boye? Alors wana yo moko okende okutana na Madu Jabi, otuna yango. Hein? Alino forme obi makambo ya Mais ya papier ya lukawa. Mais naza comprendre te. Napesi bamasa nanga balino forme ba. Ah, napesi ba. Est ce que Madu Jabi azozala na bino na répétition banda début ti fin? Oui, ayaka heure moko. Heure moko. Aza bana bacritique. Kasi mpo ndeni oketuna ekala otuna yo? Soki otuna Madu te. Te, yo. Otuni Ale Makaba. Ngai naza na droit te, mais sinon ezoleka super kuna. Na biso ezoleka. Mais sinon ozomona mpe bato baza na mwa badifficulté. Mais même ngai moko nakozanga difficulté te, parce que ngai moko batexte mosusu wana fale baemele balakisaka ngango. Ah d'accord, à part yo, nani so aza na mwa difficulté? Non, napesi kaka yanga. Pourquoi nini napesa ya bato? Président Nous allons souffler, fidèles téléspectateurs, on va regarder les savoir-faire de Kumu Mandachante. Ça sera pour le plaisir de Obi Maître Hugues Ekapouloussi. Ah, moto moko bien. Nayebi te bato ya ndenge wana bakenda ya bango, bato ya ndenge mpe bazalaka zuwa. Hugues Ekapouloussi de la forêt. Aza avocat moko osangana te. Ah, Wenge se ekoti kuna. Ah là là. Ngambo nakendaki ne kuna. Ah, mais aza type moko bien, maître, vraiment maître Poulouse pa ozali eka. Eka wana eza na mboka na biso kuna na bakema fumbe kwa. Nayebi te soki oza mpe kuna ndambo, nayebi te. Mais vraiment napesi oyo bambote maître Hugues Poulouse. Le vainqueur de tous les dangers. Grand vainqueur quoi. On va souffler, on va regarder ton savoir-faire. Mais j'aimerais qu'on dédie pas mutu moko, mais à moi, moi si. Ah, so boya mwana mwasi mbamo, napesi kaka mwasi nanga bêtise bongo soki nakopesa kuna. Esili te. Mbamo kaka makambo nini okoluka nga bapiège nanga napesa. Bon, ok, ba basi misato. Bon, soit napesi mama Denise. Bon, ba basi misato. Ah, mama basi misato. En tout cas mama Denise Nyakero, mama na biso ya Gentini Ngobila, mama, ah, mama mwasi na biso ya Gentini Ngobila, nayebaka nkombo ya sere na ngai wana. Oyebaka kasi bimisango. Eza na motu ekoyaka. Te. Napesi mama Gentini Ngobila bambote ebele et puis Mama napesi na ye. Troisième. Mama boti Non, ye to mwasi na ye. madame? Madame na ye. Kombo. Nabosani, eza kaka na nini? Eza kaka na nini? Na nini? Eza kaka na nzoto ye, nabosani. Mais ce sont les choses qui arrivent. Ne vis pas. Donc napesi mama Denise Nyakero. Ce sont les choses qui arrivent. Ça arrive tout le temps. Napesi mama Denise Nyakero bambote, napesi mama Gentini Ngobila bambote ebele, et puis napesi mama mwasi na ngai Betty Lusamba bambote ebele, na trois femmes oyo olingi. Donc napesi na dédier nzembo ngo na bango misato. Mama Denise, mama Betty na mama nani? C'est un message otyaka badésordre na mboka. Donc ozosaka na mwasi ya grand frère na ngai Gentini. Kombo nini? Mais yo oyebi kombo na ngai, otala kuna toliaka. Nasala nini ya mabe na mokili oyo? Mais lelo yo okokomisa compliqué place ya ndenge wana. Ntango oloba mama Ngobila, ebi mama aboti. Non, soki tobi mama Ngobila na barespect, ezalaka ndenge Mais kombo nini nani? Oyebi kombo yango eza nango kaka wapi? Oui, mais yo oyebi mpo noboyi koloba. Pourquoi yo boyi koloba? Nous allons regarder, on se retrouve tout à l'heure. Donc yo boyebi yango te, yo akana. Dax. Retour sur ce plateau, fidèles téléspectateurs, comme vous le savez. Monsieur bozalaki awa, nayebi te. Belo Mombo, allez, clin d'œil spécial à Paul Fipiko, merci à Tichou Manguta et toute la famille Manguta. Le cœur avec vous, perdre une grande sœur, c'est pas peu des choses, mais bon, que Dieu vous console. Hein? Surtout, clin d'œil spécial aussi à Dizi Manguta pour ce dimanche, c'est-à-dire Ngana Ora Système, Zenga Luketu. On a des fins cop. Allez, vous êtes tellement nombreux. Hein? Merci, merci à Tracy Mbouba. Le colonel Tyson depuis l'aéroport, je te dis bonjour et bon dimanche. Merci à ton bel ami Ipo Cheboa, Mathi Ange Mokonzi, PK Service, Patrick Abouika, Jackson Boliko. Bon dimanche à vous. Alors, on revient. Cette fois-ci, j'aimerais quand même, parce qu'on est pris par le temps, j'aimerais quand même que tomeka sikoyo koyeba ntango bomikotisi na makambo ya Wenge, qu'est-ce que vos groupes deviennent? Est-ce que vous avez l'occasion de temps en temps aussi à répéter na bango ou bien? Oui, ngai na répétaka chaque mercredi na Kasavubu, na siège na biso na la 70 chez un ami Odon Spraya. Toza wana, ezali mosala mpa tokei, eza mpona bien ya bandeko oyo nyonso baza na kati ya baorchestre na biso. Moi je pense donc moko na moko aza na respect, korespecte contraire oyo ngai nakei. Je pense kozala na place ya monene, hein. Likambo eza nde wana, mais sinon ça se passe très bien. Ngai na clôturaki baconcert le 29, nazoluka nasala moko na Njili mpo na raison ya kobengisa bandeko na nga ya Njili baya ebele, parce que naza artiste na bango, naza actif ya Njili, nabotami kuna, nayekoli miziki kuna. Donc bato ya Njili, vraiment nabengi bino nyonso, nyonso, nyonso. Soki bino kaka bokotondisa mpe stade yango, boya kotondisa, parce que ezali eloko oyo fo napesa oyo ngai naye kopesa badirigeant ya Wenge, oyo naye kopesa na nkombo ya Wenge, oyo naye kopesa Maison Mansa de monsieur Amadou Djabi. Il faut kaka napesa, parce que nde toyali na mboka na moko, fo apesa oyo aza nango. Tosuka kaka na musique te. Wenge eza likambo ya babase, ya makambo ya baprovince, tu vois. Donc bandeko na ngai nyonso ya Njili, e nabengi bakema fumbe mpe nyonso, ba PDG Dox Deyeka, baprésident Lambert Osango, bakulutu na ngai nyonso, bapapa Moïse, bino tu nabengi bino vraiment bos'impliquer mpo bendele ekoya te. J'en ai profité pour dire aussi coup de chapeau à Popol Mukelenge, un ami, un confrère. Nga nabengi le grand manager, quoi, Popol Mukelenge. Pour tout ce que tu fais. Autre chose, eza pe na eloko moko oyo. On s'est dit aujourd'hui, configuration stade ozala ndeni. Wana basecret, mais eza danger, parce que talaka moto akozala na pelouse te. Ah bon? Mais oui, wana ministre ya sport apesi badécision wana. Donc babi soki débordé, bakotia batélévision libanda, pelouse wana bato bakozala te. Donc Soki bato baza na pelouse te, concert ebonga boyemba bomona biso boye. Kasi ndenge kozalela, ndenge nani baminda wana eye wana ya bamystique, ndenge wana baminda eye kuna kosakana te. Donc omona nga lokola omona nga 2 mètres boye. Oh. Wana nga na omona yo, mais yo omona ngai. Donc ozokamaka mongo na sango, on dirait, hein. En tout cas matériel euti poto yaka te. Oyo toluwaki awa na Braza ya toluwaki ya Fespam te, te, te. Oyo toluwe na Afrique du Sud te, te, te. Maison Masa wana esombi instrument na obligation ya Ale Makaba, basombi instrument na France, quoi. Et puis maison oyo esali instrument oyo eza parmi bamaison numéro 1 ya bainstrument lelo na monde. Moi je pense que bacongolais bakosepela, eza mpona intérêt na biso. E rumba ya ndenge wana ekobeta jour wana, je pense que barumbiste nyonso bakozonga so na nzela. Rumba na biso ya danger, quoi. Miziki Wenge, nga na barépétition, namoni ndenge nini ezopesa na bacongolais fo boya. Bayebisi nga kokomi mpe kobina. Bayebisi yo déjà? Oui. Alors nayebisi bato bayebaka, bamona ngai mpa na bina te, baya komona ndenge nazobina, ebinela ndenge wana moyen kutu te. E nayebi na litoi, moto alakisi nga kobina wana. Ah, boyebi obina. Ye azalaka na bafente na ye. Non, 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 non. Oh non, c'est-à-dire natali mbula na ngai na mbula na ye, mais natali endurance ngai bia ye abetaki basale quoi. Ah, bato babeti basale, bayeba kobina. Oui, expérience ezali na baspectacle, na bapa, na makambo ebele, na biloko ekosala. J'ai aimé, j'ai aimé. Na baartiste sikoyo, boinvite mpe baartiste musicien mosusu baza mpe en dehors Wenge? Oui, en tout cas bainvité surprise baza ebele, hein, baza ebele. Et bamusicien mpe ya minene mingi ya mboka bakoya na bango, hein. Eza donc, je pense que c'est un événement qui va quand même ezali événement faire yango nayoki renaître mawa la ntango nayoki musique. komba Jean Gobal na événement boye, fo alongwa mbangu. Wenge, oh, papa Jean, hein, ngai abengaki papa Jean nde tobengaki na mwasi na ngai na bana na ngai papa Alobi Jean. eza non événement. Non. Apesi mpe Ye baargument. moto alobi yango Alobi te. soki bobeti Wana est-ce que Chaussy na ye moto alobi yango, ye moto alobi yango te, ah, droit koloba yango te, Wenge. Abi soki bobeti, est-ce que yango nde kosilisa Nalobi guerre? bolobela biso Soki nini? bobeti, yango nde. Na moi ya lelo, ngai nazali mwana, nazali Zaïrois. Je pense que makambo ya Est ebandaki depuis Zaïre. Lelo je pense que kombe yali elala, ekolala. Hein, soki tokosala débat makambo ya Est, bandeko ebele oyo ya komba na poto, e lelo bandeko ebele ya komba bayali awa na ntango lelo bakomona bango te. Nayebisaki ndeko mosusu ngai na ye: tokende nano Est yango ti, tokende nano Est yango. Yo obundisi biso kuna, moye te, yo moko komi ata ndenge oza l'aise. Tokende nano Est yango. Makambo ya Est, c'est trop politique. Makambo ya Est, je pense que ekosila. E Congolais nyonso aza na posa makambo wana esila, po Est wana eza mboka na biso Congo. Toza na posa ya bandeko na biso wana. Yango monde azosepela même na projet oyo. Soki tokozwa chance avec Maison Mansa, tobeta na baprovince wana biso Wenge, parce que Pentagone ya basoda. Donc soki tokozwa chance wana, tongo tobeta kuna na mboka wana, na Bagoma, na Baituri, na Babeni, vraiment ekozala bien mingi, mpo tolakisa bango de quoi nous sommes capables, parce que bandeko na biso ebele mpe ya Wenge bakendaka kopesaka biloko kuna, mpo bakombata na poto balobaka kaka. Mais ntango bamese Wera soni bapesaki babiloko kuna na Bagoma, namonaki ndeko mosusu Fally Ipupa bakendaki kopesa même baambulance. Ouais, na Goma. Alors bandeko wana nyonso na poto bazomona yango te. Lelo namoni ndeko na biso ambassadeur, son excellence Dadju auti tobeta na Londres, na salle moko ya plus de 20 000 personnes, akati concert. Il a donné un Mais c'est message. Dadju apesi message. Ambassadeur, bato bawanganaki ambassadeur yango ya bango, omoniki ambassadeur. Ah. Mais bato bawanganaki moye te. Oh, baambassadeur yango ndenge bapesi bango, bazalaka nango na poto. Dadju oyo nakobeta na Londres na plus de 20 000 personnes et les combattants sur place, abela bango: toza na posa ya makambo boyede biso, monde boyede biso mpona makambo ya mboka na biso na Est. C'est ça, c'est ça donc. J'espère que ce 30 juin là, il y aura aussi un message fort. Mais tokeyeli kuna na Cet message, hein. événement. Tokeyeli kuna message ya bana, tokeyeli kuna biso oza baparent, totangisa bana, totangisaka bana na biso awa ti lelo. Bamessage eza kuna kosangana te. Bato bamonaka Wenge Wenge yango, donc Wenge Wenge yango kaka Wenge Wenge yango. Makambo eza kuna lelo mpena na niveau ya maturité des fois te. Kumu. Ouais. Na Wenge, ozalaka fanatique ya nani? Baquestion yango na moya lelo. Te, na nde bozala bino nyonso fanatique, dans le sens où pas que oyemba neti ye, fanatique mutu mpenza yo olinga. Ah, naza fanatique Ale Makaba na ndenge moko ya kosangana te. Wana mpena balimbisa nga, parce que kotuna baquestion kaka vital, kotunaka yango wana mpena nasengi bolimbisi na Balimbisi direction yo mpo na nyonso. nini? Ngai nazala fanatique ya Ale Makaba depuis. Pourquoi? Parce que namoni guitariste azobina, namoni guitariste azoregle guitare juste, namoni guitariste aza na niveau mosusu ya bason. Donc nazala fanatique na ye banda kala. Donc mpona répondre oyo na motuna na yo ya ndenge wana, naza fanatique ya Prince Ale Makaba. Mais sinon, soki tozongi na deuxième plan, naza fanatique ya Wenge mobimba. Quelle est ta chanson préférée? Ah, Na Wenge. Nikide, Nikide ezalaka nzembo nalingaka makasi. Olongoli lobiko nanga mama, obeni nzoto mpe distance, Nikide, ndima otikelanga souvenir mpo na bosana teke nazalaka na chéri nanga kombo Niki ye awa yo se bolingwa sincère. Ah là là, Nikide, Nikide, vraie chanson. Mais entre autres na barépertoire nanga kuna, bamama X eyali oyo ingénieur Selebula oyo nazopesa ba bon dimanche pa azali, bamama X eyali ebaya koyoka Kala Ibwingi, parce que Kala Ibwingi sikoyo tosali na poto, toye Kinshasa, ngai nalongwe na ngai, nalongwe orchestre, nalongwaki ndenge nalongwaki. Et puis bon, tosala live nango te. Alors live nango sikoyo, bandeko boya koyoka live ya Kala Ibwingi, comment j'ai chanté avec mes grands frères, comme nayembaki na JB Mpiana, nayembaki na Werason, nayembaki na Blaise Bula, na Alain Mpela na kati à l'époque. Maintenant lelo toyemba ngo na Emelia, JB Mpiana, Werason, ingénieur Blaise Bula na Adolphe. Alors fo mona sikoyo JB Mpiana ndenge azopanza bato, balobaki bando no. Voilà, bato wana bayembaka soki bakoma na mbongo mingi. Mais président JB Mpiana modèle azoyemba kuna, Wera modèle azoyemba kuna. Balobaki bayemba su te. Mbongo mingi, bakoma bapatron, bakokaka su te. Bon, biso toyoka ye kaka ti, mais ntango toye wana, moko na moko azomona peke. Oh, donc balobaki mpona moto olokuta. Donc baloba mpenza bongo. Mais Kinshasa elobaki makambo ebele. Kenny. Maka babetaka su ta, kobeta ndenge nini? Donc bato bomikosaki ndenge wana, vraiment nayoki bino mawa quoi. Ngai na bato babenanga makaba babetaka su te, Fonde kuta abetaka ne su te, mais beteli bazobeta ngo na loko baboma bato. Fonde pa ye na bainstrument na ye. Oui, baza complet, hein. Baza complet, baza complet. Ngai namoni instrument ya le Makaba 36 000 euros, oyo kaka ye nango mpo apesaka ya bana mboka. Loba nanga guitariste nini na moya loyango asa 1000 na ye wana, aluka ata biloko ata 1000. Loba na ngai, bon, nabi na clan Wenge te, parce que na clan Wenge tout le monde a professionnel, baye na biloko na bango. Mboka li aye na biloko ebele na mokongo mwa te. Ouais, patient kosangela koloba te. Kumu. Fonde Mais koloba te. Baanimateur ozolobela bango mpenza te. On va clôturer, hein, lentement mais sûrement. Animation ndeni, ça va? Ça va. Nkokota. Ça va, avec Tutu Kaluji, ça va. Azoseconder grand frère na ye Robert Nkokota, ezokende bien. Nkokota, ça va. Mais Puissance pourquoi eza vous kaka. insistez ndenge wana? Azosala bien. Natuni. Ça va. Pourquoi ozoloba boye? Yo moto insiste nango, nalobi ndenge wana, nalingaki insiste Réponse ndenge na wana. yo mpo ndire eza mwa Non, nalobi na yo, ça va. Bandeko, Robert Nkokota azobwaka danger, Tutu Kaluji. Nalingaki nde boye. Tutu Kaluji kutu koloba te quoi, azobwaka danger, azoyemba pere moko. Ah bon? Mais mpo ayembaka te, animateur ayembaka mpe, oyebaka te. Oh, en tout cas, Nkokota là où il est, Tutu Kaluji, et donc il y a une animation bazaka jusqu'à là. Ah, bango deux, ah, bango deux, parce que na Wenge tozalaki na Robert Nkokota et après Kaluji mtayaki et voilà. Bato misu baoya neti baorchestre na bino respectif, bamusicien no, ntango baoya, bazwa mpe chance bamata podium? Non, wana bakanisa te. Ah, wana ebebi te. Balobi bana ya Papi Mboma un Yo point. moko bazwi yo yo na tour na yo komoloba bakanisa Nalobi na te. yo, naza na makambo yango ya bango kuna, nazomona badécision na bango Mais ndenge ezalaki. okokote okosenga. Te, Okoplaide. nasenga eloko ndenge d'abord temps yali te to eza chronométré. Babano matisa bamisia manda, babano matisa bamisia ingénieur, babano matisa bamisia ya émérite Werason, babano matisa kuna toza na Sege, aza musicien ya yani azalaka na Wenge selon histoire, et puis na histoire azalaki, donc toza na Sege Mignon. Adolphe Chimwanga, clin d'œil spécial à toi. Merci à Junior Silvano Chimwanga, Odon Chovo. Bonjour et bon dimanche. Pourquoi ne pas dire un grand merci à Cheksa, tous les amis qui nous ont suivis de Ouais, partout. Check ça, DJ, check DJ ça. Cheksa, vous êtes Ah ouais. tellement nombreux. Merci à Jerry Banza et pourquoi ne pas dire clin d'œil spécial à Mama Fifi Juna. Merci, le message est passé. Et j'aimerais aussi à travers cette émission faire un clin d'œil spécial à Boubouli Yondela. Faut dire qu'il n'y a pas dans la Bubul sécurité. Aza Bubul, aza Ikondi moto mosusu. Protège. Ikondi Protège, vraiment ezokende mpena na mboka na makambo nyonso, aye koassiste biso mpe na makambo oyo. E nasengi merci na bandeko na ye na batravailleur, naloba ndenge nini, na baassocié nyonso bazotravaille na kati ya Likondi Protège. Nasengi merci parce que discipline na bango ya discipline bana ya solo, ezomarche très bien. Et pardon, na profite kopesa mbote na ngai na bandeko nyonso bazosoutenir biso, bazoya na poids mpo na nini. E nazobenga même baavocat oyo nayebani na bango, hein, ba excellence Papi Nyango Mushemvula, maître Papi Nyango. Nabengi bamaître lokola bamaître Paul Djunga, nabengi bino nde tobengi bamaître Pulusi, tobengi bino nyonso boya mpo na soutien. Le 30 juin ezali eloko oyo Nzambe abomelaki Congo mpona 2022 oyo. Donc voilà. Voilà, nous allons nous lever une fois de plus. Merci à Trésor Simbi, c'est pour tout à l'heure. Trois fois boss, trois fois saint, trois fois prêtre, Simon Ikamba. Clin d'œil spécial à toi. Un grand merci à Deborah Bokanga, bonjour et bon dimanche. Surtout à toi, Patrick Baraka. Gaël Imbi, bon anniversaire parce que 1 plus 1 égale 1. Merci à Tony Moukadi, merci à tous les amis Eric, Yann Nkoli, toute la grande famille. Je vous aime tellement, tous les Kinois de partout. Et un grand merci comme ça à tous ceux qui nous ont suivis. Moi, je te dis merci. C'est un plaisir de t'avoir sur ces plateaux. Oui, merci ndongo opensaki mpo na nga. Moment eza tellement dur, tozoprépare mpenza banzoto pene eza na oyo tobengaka mabibi quoi, c'est-à-dire préparation eza makasi mpo na nga. Na contribution na nga na banzi ekozala moke, mais soki bato ya Njili bayesu ebele na bakinois oyo balingaka nga na bacongolais oyo balingaka nga nyonso, soki baye ebele mpona kosoutenir nga na nkombo ya Wenge et puis na nkombo ya Mansa ya Mese ya Amadou Djabi, je pense que tokokende loin. Donc ba bon dimanche na Mansa mobimba ndenge nalobaki kaka. Et puis na bakisi susu Bili Mikobi, yo ali machine oyo ekotourne quoi, tournaka machine na yo bien, voilà. Elbito Coiffure, merci à King Makiadi, Willy Moucheni, tous les amis, Robert Kissiona, Faustin Kissiona, je vous aime tellement trop. Je vous retrouve le dimanche prochain. Claude à ma maman chérie, maman Boma. Moi, je te laisse clôturer cette émission. C'était un plaisir. Mais kombo ye te? Kombo ya mama Natina, mama Natina. Mama mwasa ya gouve. Mama Latina eh bayemba ye danger quoi. Mwasa gouve. Mon grand frère Gentini Ngobila. Kini bopeto quoi. Kinshasa bopeto nde idéologie. Vice-gouverneur paye. Vice-gouverneur, tout le monde a content na ye. Bon dimanche. Ye azali soda ya danger. Vice-gouverneur aza soda ya kosakana te. Napesi bambote na nga mpe na Angola, parce que Angola yali mboka oyo etambusaka mpe. Napesi bambote na Angola kuna pa bajudoka Luyalu. Nani? Oyoki makambo ya bajudoka Laurent Luyalu ya napesi Oyoki makambo boss Okito Oyoki Panda makambo ya Shala Laurent bambote Sokoko. ebele. Ya Laurent Sokoko asalisaki bacombattant na suka bawangani na bango ye. Donc ya Laurent Sokoko azali moto akosakana na ye te na kati ya pays, aza mécène monene, asalisaka bato. Mais je pense eloko wana akei nango na bacombattant epesa ye mayele ayeba pai nini akotiaka mbongo na ye. Amen. Parce que bacombattant biso tobaki ezali combat mpona kotombola mboka ya Congo, mais nzoka ndenge bangi nango mafia, baliaka bambongo na bango mpona koétouffer biso bafrère na bango bamusicien. Donc Nzambe moko azala liboso na makambo biso ozolelaka mpa Nzambe, parce que soki toza bacongolais, biso bacongolais, il faut toya kosala combat na biso sur place awa. Mais na kati ya mboka libanda oyo obetinga mbata nga mwana mama na yo, esika toza d'accord te. Mais ce que j'ai aimé, batondi awa na Kinshasa mobimba bango nyonso mpo na événement le 30. Natanga ah, yo ye concert oyo ngabe naza na esengo ya kosangana te. Donc oyo baza pa PDG Emamila kuna nyonso baza 76, Londres, Belgique, koloba te bongo France, basere ya France baya ata ba 2000 déjà bakomi ati. Donc toza na esengo makasi, tomoni ke Le stade jour wana. Bango bakozonga na poto, balobaka komba na bino oyo tomoni eza komba moko ya Yesu Masiya su te, ekomi komba moko ekomi na mafia. Tala ya Laurent Sokoko, bamontant bimisi vraiment bacombattant. Nayebi ke bozalaka na kanda, lobi bokosilika, mais biso na bomoko kaka tolobi tozala bomoko. Un grand merci. Tozala bomoko. Ya Sokoko, bon dimanche. Tuke lipasa ndenge abengaka grand frère na nga Boketu premier. Tozala bomoko, bomoko. Je pense emema biso loin, po Nzambe oyo akeli biso na bino aboyi division. Division na bino wana ememi mabe, ememi mabe, ememi mabe. Yango moni bandeko nyonso bayela bango le 30 juin. Amen. Moi, je vous dis merci. Merci à Dax Menayame, merci à Junior Koulele, Michel Mombongo, toute la grande équipe. Laissez-moi vous dire un grand merci. Une fois de plus, mes sincères condoléances à toute la famille Amiso. Bob Amiso, je suis de cœur avec toi. Voilà, Bob Amiso. Ouais, ils ont perdu une tante à Paris. Un grand ami, donc bah, condoléances pour moi. Voilà, de cœur avec vous. Allez, ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèles téléspectateurs. On se retrouve le dimanche prochain dans un autre numéro de cette émission. D'ici là, portez-vous bien, surtout. Prenez soin de vous. Au revoir. Congo uni, Congo uni, Congo uni, Congo uni, toujours en avant. Toujours en avant, Congo uni avec Maître Kazi, hein, son éminence. Napesi ba Patou Zapatero, vice-président ba Mbote Bele, Alino Forme, ba Massa nyonso Tchango kuna, ba Odilon Swana, ba Jirbo Mbemba, ba combattant Samba, ba Roli Mavanga, bino tout ba Silu Mianza, ba Ser nanga Lorette Lola, ba Micler, vraiment Lupemba quoi. Allez, bon dimanche. Na ndeko nyonso batali biso, dimanche elamu na Congo. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.